Matondo matondo kanige unzambi lika mpungwa kuya sanyusunwa lika mpungwa kuya zituswa lika mpungwa kuya zayakananza ya mfimba kajiwa mneni wena nge wafanga suru yentoto ili kwa kia wonsono nge otufiti tuizili wanatuala kumona nle unamona nle wako mtole ni mtizeto papa kantuto kana ngolo tokaraba vele la muna meso mangei Kiamlongo, Kiangeta, Tanzami. Papa tu menti una mongo. Tu izidi muwamo mamlongo, Mangeta, Tanzami, kadige wamlongo, wenena. Monon solo, papa, kifuwa fora kiamuntu. Kansi diga wamfuata, papa, pasifuwa, ma wonso no yuwa, maduga Mangeta, Tanzami. Kuru una muanda vela, baba vinda tisi, una mongwa se, yemwana, yemwanda vele la tundome la una wonso. Amen. Na komba tata mwana pe tata mwana msanto. Pona bayo bayaki sima, tonga ki son 1 à 5. Somme 101 à 5. Banzembo, ndenge toyebi yako, eye mamaka natambu yakala, natambu ya bako na biso. Ezalaki banzembo ya esengo, banzembo ya okumisa tata nzambe, banzembo ya kolela, banzembo ya ndenge na ndenge, yango ya likaka pe. Te na tambo na biso na mokolo na lelo. Biso pe lelo yo, banzembo ezomi katikati na biso, banzembo ya esengo, banzembo ya mawa, banzembo ya koteya. Banzembo ya kukumisa nzambi. Yango biso kutani na mkona lelo. Biso son 1 à 5. Na kati na biso oto tani bandeko, ezali kutani sa biso bulamu ya tata nzambi. Pebo poto ya tata nzambi, ekokume la katikati na biso bato. Yango esengeli te biso bato tokumisaka ye tosalelaka ye na esengo po tozali bana na ye surtu toyeba ete ye azali tata nzambe mpe biso tozali bana donk epi koloba ete totiaka nzambe na esika na ye biso mpe bana tosalaka na esika na biso na esika na biso bato lisusu toyeba ete tata nzambe akotikalaka fidele na biso libela na libela nzambe azali fidele nzambe alingi biso mingi nzambe akozalaka infidele na peple oyo ya komite ngai na yo tomitune esika tozali eske ngai nazali fidele na tata nzambe po ye alobi ye azali fidele ezali likambo ya moko na moko katikati na biso epai tozali tokopesa reponse tokokende na biso mbangu pamba te ntango na biso ete esili kokusana totangi na mibeko mibeko toyebi ete bana israele tata nzambe apesaka bango mibeko kasi bango bafaye mpe na mibeko po bandimelaki te yango bakosaki na bowumbu na mboka ya egypte mibale kaka kati na bango nde balongaka tata nzambe alingaka akomisa bango na mboka elaka po ete akoka kopesa bango maimanso ebongamaka katikati na bango kasi bango balongaki te sikoyo na ntango oyo ya biso papa abongiseli biso ya minene papa alobi na biso kaka ete totonga mize totonga mize bongo tokomona nini oyo ye abomeli biso sikao ngai na yo tolobi nini soki totali papa simoki mbangu kianganye na ntango oyo
azali na sekrete azali kolobela biso makambo net ndenge yango esenge kobanda na ezaleli na biso mpe na maye oyo tata nzambe abongiseli biso azali kolobela biso yango bonele kwa pamba te alingi ete oyo alingi azwa malamu te azwa oyo alingi alonga malamu te alonga kasi mposa na ye ezali ete biso banso tokoka kolonga libebo ezali equation moko monene katikati na biso kasi tokoki kotambola ndenge elingi biso te fo totambola ndenge oyo elingi tata nzambe po ete tokoka kozala na kimia na kati na banzoto mpe na milimo na biso batata bamama na kotidie na biso makambo mingi ekoyelaka biso me toyebaka ete tata nzambe akolingelaka biso mabe te tata nzambe alingi biso mingi ndenge totangi ala biso il reste fidèle me na kotidie na biso tokomonaka mbala ebele okomona likambo eyeli yo nakozwaka exemple moko simple oza na pasi oza na mbongo te na kati na ndako ma okomona kaka ete likambo susi ya pasi eyeli yo motuka oyo okendelaka kosala par exemple ekufi eza kosenga ete kobimisa mbongo me otali ke ozali na mbongo te okoluka otefa obundana mpo obongisa motuka wana ntango mosusu okomona ye mpe tofiko na kati na ndako babiloko eza important na vi na biso eye kokufela yo kaka na moma oyo ozali na mbongo te olobi ah yango likamoko ndeni na okoki koyelaka kaka na kati na ntango oyo mosusu ezalaka apel de far tala nanu eske nazali kotambola malamu mpo tata nzambe akolukelaka biso mabe te me aza kosala biso apel de far mpo yeba ete a nakanisa nanu a na mituna mpe nanu moko likambo ngo ezoyelanga bo nasali mpe nini soko refleshir okomona ete oke liboso otali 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 okomona ete a nasaki eloko moko mpe boye esepelisaki tata nzambe te ekoyelaka biso mingi kasi soko ozali kaka kotambola na mabe na mabe na ntango wana ntango mona okanisi olobiaa ya solo natambolaki mabe semaine oyo a natambolaki malamu te a nasalaki eloko boye oyo biso moko ndenge toyebi oyo ezali kokende ndenge moko na mobeko okozwa réponse mpo nzambe azali bolingo kasi soki appel de far eyelaka yo te okosalaka nao mabe mikolo na mikolo likambo eyelaka yo te mituna eske motema na nga ezali ambusi mpo molimo ya tata nzambe ekozalaka toujours en communication na tata nzambe na ntango oyo nabebisi eloko moko fo etushe ngai mpo ete nakoka kotika nayoka pasi mais soki nakotambolaka mikolo nyonso tu eloko ekoyelaka ngai te ntango yango oyo na mituna motema na ngai ezali endurci nakanisi ezali lisumu ya monene oyo moto akoki kozala na yango ntango motema na yo ezali endurci manso ekolekaka te epai na yo okosalaka nango kaka mabe makambo nyonso te ezoleka nango malamu epai na yo tout va bien mpo epermetre yo te okoka korefleshir okoka kozonga nsima otala ete a likambo boye batata bamama eyelaka biso te mikolo na mikolo tomitunaka na mayo ezali koyela biso mpo na nini eyeli ngai po ete nakoka kozwa mayele nayeba ndenge nini oyo nga nakoki kotambola
Josué. Verset 3, il y a une bête. Aux alambans, à même au soudé. Bisous, tous allez dans la bête, bisous. Tous allez la fière, tous allez dans la bête, bisous. Papa, c'est mon bimba, on vient d'aller. Donc, aux alambans, c'est mon bimba, qui m'a dit. Kasi malamu nde utaka katikati na motema ya biso. Tangu naza na nzambe na ngai, naza ni fieri ya koza na nzambe na ngai, na kosala nini. Na kutosa, pe na kusala. Oyo ye, azali kotinda ngai. Na tangu wana na kutuka na nzambe mususute. Nzambe na biso azali, totosa ye. Tosale la ye. Toyo kami mongo wa ya zaliko benga biso pene pene te. Tola ndaka kamizambe woyo biso toponi. Nenge papa kumalongo wa kubaki. Kimbangise omiponeni nzela woyo yo holanda. Nzela ya solo. Ete kimbangise mwana ya papa simo kumbangu. Nakonoka na kalo kona kufula tena mibeko. Totani na mukanda woyo. Il y a Jean. Tant que je maman Jeanne, à Bondeli, je suis à Solo, je suis à Esaïe, à Moulou, Pambate, à Lobi, à Manso, Oyo, à Moulisaki. Je suis à Bondeli, à Bondeli, je suis à Mkolo, je suis à Kipoto, à Moulisaki. Tant que je suis à Moulisaki. Modèle on a un autre relata, les amis, pour le soutenir à tous ceux qui t'attendent. Mignon pour lui passe. Si la carte n'est pas lousse, quand il faut le soit allé la vie, qu'à t'attendre à tous ceux qui attendent, qui fidèle ne t'attendre. Si la carte n'a pas, Père, que ta volonté soit faite. Lingomba oyo ezali ya nkolo Yesu Masia. Papa mfumambaza, ndekelo papa. Mokonzi ya kamba ya Yerusalemu. Papa mfumambaza alingaki lingomba oyo. Pe alingi ya motina mungu na lelo. Tozali ne milie de fidèles. Mais avant de vous faire, l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé, Simon Kibam. Il y a un moment où je suis allé à la na côté la nango na mokanda ya papa Mfumambaza akomaki na rentré ya l'an 2000 ndenge vision na ye yalaki na tina na lingomba oyo ndenge totaki na mokanda faut qu'on dimela ngai mondimi tant babengi nga mondimi faut na ndimela ka. Nanti me la kamoto on a zali kolanda. Nzambe on a zali kolanda. Nakobi mo sala mondimite e ke nandi me la kamoto te. E zali pe katikati na biso. Nakoya lokola mondimi, me nandi me la kate. Me papa Mfumambaza andi me la kitata na ye. Pe alinga ki biso ete ton di me la ye. Mokanda oyo nga na kobenga kango appel à l'ordre parce que papa Mfumambaza azalaki tango likambo moke yali na lingomba akomi mokanda nga na génération na ngai na tangi mikanda misato mpona komona combien azalaki na souci ya lingomba oyo ndenge yalingaki etambolela yango wana na mokanda oyo. Moi, prédication n'a pas été na kati na mokanda oyo. Mokanda oyo ekomami na Kikongo, mais na komeka ko traduire moke na Lingala.
Mokanda wa eko mama ki na kamba le 28 décembre 1999. Donc na bokoti ya l'an 2000. To ye ni papa na doko tuna biso l'an 2000 to bokote la yango ndenge nini. Objet. Ninga ya papa Paul Salomon ya lukana yangali mfumo alomo ya kibundu ya mfumo Damsumento Misuliso, Vanda, Pantumoy, Papa Simon Kimbango, Mulumu, le 28 décembre 1999, Mungotolo, Mungula Wamba, l'an 2000. Wankambu wa Otsono, Wadibundu, Damsumento, Misuliso, Vanda, Pantumoy, Papa Simon Kimbango, Nietisora, Nika, Mulumu, Kiyaki. Mokadelo liboye. Na bato banso ya lingomba ya mkolo Yesu. Na mokili, na mokinda minaye papa Simon Kimbango. Ne nazaliko lakisa mongongo na mokolo oyu. Mambu viva menayeto imambu masola kaka. Papa di Nicoloba. Mambu viva menayeto imambu masola kaka. Papa Lobi. Makambo kwa ezali na biso ezali kaka makambo ya bolingo.
Mona na Malongo. Nagalisi ezali azate. Tobandi awa. Donc, il y a un sommet d'adrioté,
tala oya ta liboso na yo kopesa ba pauvre te ta kopesa meni na yo te wale za appel ya ordre ya papa fuma mbanzi tukabeno mena kukuye mza ya mzima mwini nisanga kadi mukoso nsi mwena kaka ye mfumu mwosi kaka ibakaka rapor za zo yefila kwa mfumu zena kusulu na mboka nyoso moto moko kaka mtasoka rapor delo nisoko kutaku mwena wa paroisi donc chef ya paroisi kaka mtakoswa rapor pe amotita na likolo kimbangi ina kifeti faiki na mkuitizi mwanzi kifeti siku mswa kwa mfumu itwa kisanga kaka mzi kanzi ka mkonsu mtuko kimbangi mwone pa ipapaza lakia kapsonela ya mwoma na tina ya kimbangi kimbangi wa yobima yobime na mwuti ni akete leloko yotozali na structure nationalite tozali na paroisse donc chef de paroisse kaka na sekretaria mtu bako yukosali la yamube basinye yango vafuru kia pasteur national sekretaire national wena yeswa mkubika kanda mwenyu donc comme y a pas de structure nationale donc c'est le responsable de la paroisse na sekretaire de bakosala yango kitantu kisolele kyoko nzambi katumanga kitantuko zola katumanga nalingi makelele te koyinana te mpo tata nzambe akotindaka koyinama te akotindaka bolingo mvula ya batu kotele konso mutu katoma kisomonina tokoti moku ya sika moto na moto ata amitalela na ezaleli na ye lukumba mingwitizi mia mio mia fila nzila ye tata nzambi kayangalala yekutu yinikila mana kakubikiki tosangisa bandimi nyonso po bakunga po bayaka lisusu te tobengana baya po ete tata nzambe abongisela biso mai oyo ye abongisi twakanila yati kadi makele kurumonso mele kurunene makele kurunene mele kurumonso abandeki kopefini biso papa fuma mbanza totalela kaka tata nzambe parceke mayo ezalaki na gauche ekei na droite le changement papa abandeki kopefini biso deja le changement tomoni biso moler papa simoni mbangu kiangani aye kata na kwa zoni tomoni hiki yikini yoye ye na ligomba me papa mfuma banza aprefinaki biso pamba ki aye kitamu shanje moya ekoza na pasi kiena ye mamingo momo kaka makele yame ye ndomele kwa tata directeur de cabinet kakubika ye kamwakasa mwanza ya mfimba mfokole mwakumbwa se emwana emwanda velela mokanda oyo ya papa tozali na mwa humain ya papa fuma mbanza ndenge na lobaki papa lingomba na ye abongisaki yango alikelaki yango ndenge oyo alingeli donc tokotisa oya biso te yango tozali koyoka lelo papa oyo tobakisi tolongola oyo tolongoli tozongisa papa fuma mbanza prenez soin de son église papa alingaki makamba pamba pamba te ndenge toyoki yango na kati na mokanda oyo bisika nyonso oyo tofandi na chaque groupe oyo tofandi moto na moto arespecte likambo soki ezali ya yo te kosalela yango te tuna bakoyo bazali liboso na yo lelo oyo tozali komona nde tomoni a mayo ezali na gauche ekei na droite le changement papa sibokimbamokiangani azali wana mingi ya mabe eyaki mingi ya mabe na biso bato ya mabe tokotisi na ntina na changement yango na biso mpe tozala maye kobanda na bagroupe nyonso dirigant
koreki, ba mama, fiki, faki, batata, jeteki, biso ba buta, to respecte volonté ya tata nzambe na tina na ngoma na ye. Papa te soki moto nyonso komi ko misale la fa egilie. Moto nyonso komi ko benga nka. Moto nyonso komi ko koma mukanda. Moto nyonso komi ko pete dossier wa etaliete. On n'avancera pas. L'ingoma wa ezali ya moyo ensemble. To banga nzambe. Soki ni kamwe ye le pa ya pasteur, ayez pas ba pasteur, ayez pas ya chef de groupe. Yo ka oyo adobe di yo. Dande mwanane kota kona malamu. Lelo yo papesi kiso mosala ya mize nengi kutiko loba. Toyo ki papa se jisifia na biso. Natina na mize. Pona ni? Pamba tenga na kena lomigo ya ngayi. Papa lomigo ete. Papa sanigo ete. Sigo yo tata zambaza kiko mize na biso. Na ye mika suna kutiko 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 loba. Bana santwa tata nzambe azali kotale na biso biso nyoso kozali kiamwa na mayoto kutikoyoka awo abengi ye moko po kende pa tozamana batutu soki bazali koti na biso mosala ya nzambe bakosalela mamani tusi oyo akosala ka ayebi tina nini ya kosala nzambe azali pauvre te bana saint-ouen tosala mosala oko bapasi mosi na biso lifuti ezali akopesa biso papa azalaka toujours fidele tozwimilira na poto me biso tokokosala na mingi a lepoke ya papa mfumalongo nakopesa kaka ngeleizo papa na kaka na ngai tolelaka mingi na poto awa kokende belgique lemu nyonso tu tozokende nzela maluya kotala papa kulutu toleli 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 bakokanga biso na nzela bakozongisa biso kasi papa akometaki biso kolo mosusu frontiere ekozala lisusu te eske tomoni yango to tomoni yango te biso tolelaki tobenefisie na ngo mpe bamosusu mpe babenefisie na nsima na biso kasi ponga nazokosala nini po ete nafika benefisie mpe baninga na bamosusu na kati na sano bato bazali o balela epo ya papa mfumalongo na 90 na badosie na ntina na mikanda bato bazali mikanda bazali bandako bato baleli epo ya papa papa atalaki badosi wana asimbi yango abongisi yango na france lwa ebimaka bato nyonso balaka na mikanda mpe bamemelisaka bango sika oyo bandeko na ngai nini lisusu okozali kozela nzambe asalela biso oyo tolingi mirakle nini so totali yanga ya bamumpe tokomona bango lelo okomona mutu moko po bakanonize ye san parce que ça n'a qu'une fois miracle. Mais nous, on vit avec les miracles tout le temps. Tata n'a pas besoin de l'exception qu'on aime, à ce qu'on l'exception qu'on aime. Mais on dit, ma yali, on est dans sa vie. On m'en dit. Tout le monde a dit, ma yima. Tout le monde a dit, ma yali, so. Pour tata n'a pas besoin de l'exception qu'on aime, to ko soa. Nous avons la mission qu'on peut s'accater. Bapasi na biso akolongola yango totonga mize bongo tokotala oyo ekoya koyoka moninga te sala mpona yo mpona libota na yo nga nakobetela binoma lisolo te mpona kobakisa lisusu eza kaka na ntina ya molenzi ane moko bozengai nakende mboka mais na yeke na badifikulté na ndako tokutaka kosomba epuis toleki na badifikulté moke naluki crédit naluki crédit naluki crédit crédit na makambo nalaki nango na kati na makambo wana naleki mpe nakosa nakende likambo crédit eza te motu moko talingi koakorde navandi naluki akoyelini nzambe esalema kasi koposa na ngai yali
na kenyuruna papa na karma papa sumba za kazalaisha na bosa ni ngai na bosio ko vive no mbano un jour na deki na konta ngai na te kutala na fusimo un jour na karma za na mbo te za na difficulté na tuni papa mo pia na pa la bouche de la France. Bon, moi, je est-ce que soit du monde à l'unité de mon mais mon moment est là qui somme exact pour vous, tout à l'heure, nous besoin d'un homme. La croix, la vie de mon on va pas le battre pour soi un jour, mais ça va faire la vie de la vie de la vie. La vie de mon na fikia kama na sema kwa nyoso kwa leo na mbe swa o ya usala endo mwa mwute kepa sakite bomoni zape la miso kwa za disomisyon na nye miso kwa kufanda kwa miso kwa kibabize suspense mena wani sa mwote kwa suwa leo kama mwa mwe ya laki na vani kwa kejo ele vina kwa 2 mwa na yeo kwa kuhye poste comme un gars, madame, je viens d'acheter un bon pour la France, mais bon, on a son fait à mon équipe. Crédit pour mon abonnement, il y a mon attaque à mes amis. Donc, nous avons à sa dissolution. Tant que vous avez vos lèvres, tant que vous avez vos cinq ans, à vous payer sa dissolution. Ceux qui n'ont pas de soucis pour savoir, il y a des questions remboursées. Mais l'homme, il y a des questions pour savoir, il y a des questions pour qu'il se pose sur sa volonté. Il y a un homme qui a été ma maman, il y a un homme qui a été ma frère. Tout ça, il y a un homme qui a été ma casse. Tout ça, il y a un homme qui a été ma bombe, il y a un homme qui a été ma sang, il y a un solo. Tout ça, il y a un homme qui a été ma bombe, il y a un homme qui a été ma bombe, il y a un homme qui a été ma bombe. Pesa kota la lomite, nzaba yeni lomini yoyo ya. Ya wana toto ma mize, mize woyo, ezali ndamu woto za kutomwe la tata na kisu na tamzambe. Ezali lomene woko la tempe lo. Toko nga mamama te, maso kote niko sena, woto za niko luka, ezali na kazi. Mwumuni, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père.
sanctifié. Que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ces jours. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Mambo, my father,